Eloko ebomaka mabala, têtutesse, motu makasi na comportement bozotosa responsable te. Là où il y a l'obéissance, il y a l'amour. Obéissez à vos maris, ne fût-ce qu'obéissance wana ekovandisa yo kimia na libala na yo. Ata moto akendeke mbonge mbonge mbonge, mokili mokili mokili, mais kola kozongisa na tout droit, na droite, na droiture. Amen, bandeko na Kristo. Zala mpe na boboto na ndako, zala na kimia na ndako. Bandako na bino so eza na kimia, présence ya tata ekobanda ozala tout le temps. Bonise nde atémoigne ke bamonaki ndeko na bino bavandi na sa nzete na mesa kosurveiller. Tata atindaka bakengeli, bakengelaka bino jour et nuit, mais soki amoni ndako wana koswana, kanda, baproblème, alongwaka, ndako etikali yango moko vide. Nakasi mokolo bozwaka basali Nzambe mpo bapambola ndako, baye koréinstaller baange na bino, bavanda, bakengelaka ndako. Mais so bokolisi koswana, bango badéménager, bakei, batiki bino ndako vide, botikalaki bino moko, bino na bino. Donc ndako eza na makambo makaka, mésentente, Nzambe avandaka te. Même na liloba, so ozolanda liloba, koyina même bato ya quartier te. Ata bango bayini yo, seka. Ata basali yo.